Et voilà, très chers internautes, bienvenue sur Eco RDC avec J et mon nom. Mais comme d'habitude, je dis déjà un grand merci à toi, Jean Thubaud Thubois, mon boss depuis Suisse. Et pourquoi pas à toi, Peggy Wallon, derrière la caméra. Et à mes confrères et consoeurs de notre maison Eco RDC. Là, je commence par notre cordon Fanny Cataléa. Et pourquoi pas toi, Nora Kalonji et Vini. Et sans oublier Verdi, Yoka, mise au point. On est là toujours comme d'habitude pour nous la Bino Moussala. On est là. Et pourquoi on appelle ça beauté et pas abonné fidèle, il y a Eco RDC. Je commence par Ambrasi Top Model, la femme du patron à Luanda. Et Fiston Malula Immorta na Lausanne. Fiston Malula Immorta na Lausanne. Il est scotché et Salon Roger et Samba na Lausanne, Salon Roger et Samba. Bazola d'Abisso comme d'habitude de Bamessa dans la Rabisso. Et Roda Molembi, Nzambe Aza na Las Vegas. Donc Nzambe Aza na Las Vegas, Roda Molembi. Et Cyril na Taboufatou na Dallas. Cyril et Taboufatou na Dallas. On est là toujours pour nous la Binora Moussala. On est là pour nous la vérité à Makambo et Bimaka. Je crois que ces derniers temps, tout le monde a qui internet, c'est Ninganaki, monde Ninganaki, internet, c'est Ninganaki. Et Nabablo, tout le monde a souvent des rumeurs, des liens, il y a des émissions. Binonio Soboebi que on a écouté RDC au départ et ça la même moi mingi. Il y a Bandeko, tout ça là, on a écouté RDC, tout le Bandeko, ça là qui enfin on a écouté RDC. Bah toi qui quitter écouté RDC, moi malobi magi belé, bah commentaire, il y a bah confrère nanga musuna ba concert bande ko yamba bande na biso wana par rapport il y a CJ à Eco RDC et à Jean Thubaud Thubois Lelo na sala que on a proposé Jean Thubaud Thubois ce qui vraiment na ko yamba parce que demande na ye pour nazala invité à émission na biso ya Lelo et utaki au niveau États-Unis et pas il y a Guizé Emmanuel États-Unis et utaki pe pas ya Mama Ida Wenayetu azana Allemagne et utaki pe pas ya Bob et Bobo de Paris et pas ya Bobo de Paris azana Allemagne et utaki pe pas ya mon ami Dazoflex. Donc bah sengaki que na yambela bango Jean Thubaud Thubois et Jean Thubaud Thubois azalaki d'accord et à cause là en direct il y a émission Nabisu et Lelo où ils sont présentés par J.M. Momonombe. On va essayer de parler avec lui à travers notre émission. On va essayer de parler avec lui, de discuter, de poser des questions. Moi, des questions j'ai élevées. Il n'y a pas un cas ici à répondre à Bissot. Je sais que Jean Thubaud dans l'habitude n'a été roulé cas. Donc, Bissot surtout que Jean Thubaud a l'habitude n'a été les canabas émission et ça qui pour na abonné à Eco RDC, oui que Eco RDC na abonné vraiment ébélé pour na respect na bango, respect au pesa na bango, même si quelques abonnés ba sengi demande et biso on a pour na osala et ndeko pour tala nga so senga service na on a pour na osala sans problème et le lot toi qui idée à sur la Jean Thubaud. On son agent Thubaud à propos il y a ba oignon se dimi ba lien ba émission total bande comme soupe bazala qui ba lobi n'importe quoi na ba émission ba leka qui et ça na bande comme soupe ba leka na ba Eco RDC ba loba et senga ba loba pour na Eco RDC bopé ça biso vraiment chance benga ndeko aza musika à se connecter à kotamba mon na Eco RDC parce que émission ils est inda bopé ça temps je veux appeler Jean Thubaud en direct et émission Nabiso et tout sur l'anaïe, tout poser ma question, répondre à Bisso. Restez toujours connectés en attendant tout benga. Inviter Nabiso, ceux qui sont en ligne, les qui sont en ligne pour notre sur l'anaïe déjà. 1 heure passée. Ok.
Ok, ça sonne. Ça sonne. Oui. Et ça sonne toujours. Tantôt, vous allez inviter la chose à Yamba. On inviter la chose à ajouter tes gens que tu vois boire. Vous allez à Yamba. Oui. Vous voyez, apparemment, c'est comme si Azam occupé Tokata Nano. Oui, Tokata. Ok, papa, merci beaucoup. Bonjour d'abord. Aux en direct, il y a chaîne Nayo Eco RDC chaîne Nabiso. Parce que les loza comme invité aux yo kabiso suko en direct, mais bandiko ba la biso en direct. Yo po la ka émission. Papa tonné to solana yo moi muké parce que ça demande il y a ba abonné na yo oyo. Ba s'abonner na site na yo pour na rotala yo. Basenga ki to yamba yo yango to proposa ki yo ke o accepta ki to yamba lelo na émission na biso pour na sola na yo. Je ne sais pas soyez vraiment aux a dispo pour nous répondre à la question na biso. Malheureusement ici lumière du jour est comme vraiment na souka toza na moi tamuke na ngai to leka directement na question na ba question to komaki. Première question est que papa JTT balobaka mingi sur Eco RDC au boya koloba au boya ko répondre mais les lots ont accepté au répondre na ba question na biso et accepter ko leka na émission koloba nini pas ya bandeko ba otala biso et aux alamiers ba comprendre. Merci J.M. Monombe, merci pour la question. Tu sais que répondre ezali kopesa ampleur na ba makambo. Mais na constat na nga na sali bandeko mingi bazozwa silence na biso comme faiblesse. Bandeko mingi bazozwa silence na biso comme faiblesse. Et malheureusement, bandeko mingi baza ko croire na oyo bazoyoka. En français, balobaka qui ne dit mot consent. Donc, ce qu'on lobi le côté, oyo balobi ezali ya solo. Oh, patron a répondu à raté. Dans un moutou, je suis un humain. Tant qu'on a quoi bazo loba, pona nini kaka ye azwaka problème na batu. Ba mususu bazwaka ba problème na batu te. Pona nini kaka ye. À cette question, je répondrai tout simplement. Pona nini kaka nga. C'est une très bonne question. Ça me surprend moi-même aussi. Ngapena mitunaka pona nini ba site nyonso ba journaliste ba longwaka. Created with free version for non-commercial use. Site moko ya ndeko na ngai. Et na site wana je crois que ba journaliste nyonso ba longwa. Anatikala komona moko alekite po aloba. Site oyo garçon yo Merlin asala émission ya suka. Na site wana ba journaliste nyonso ba longwa.
basala sala ba site na bango natikali komona moko te aleka aloba. Et pourtant il y a des choses peut-être pires que oeleka na EcoRDC. Je ne peux pas me l'expliquer, mais je pense que désormais na ka ya Created moko with na free moko version for non-commercial use. oyo akoleka po aloba ba contre vérité toza na obligation par respect pour nos 47 000 abonnés, par respect pour na bandeko balandaka biso, toza na responsabilité et à rétablir la vérité. Merci. Ok papa, puisque vous parlez de Merlin, je ne sais pas trop quoi est éloigné les cas qui entre Yon et Merlin. Na réunion bosala ki na lobela ki mwa mingi makambo ya Merlin. Merlin c'est quelqu'un qui est venu à genoux na EcoRDC. C'était un garçon que j'ai vraiment aimé. Et justement, le fait que Moutoulouko la Merlin ça la émission, ça veut tout dire. Bah Moussous Bako ça va émission. Ce qui bozongi télé-réalité moko Merlin à ça alors qu'azalaka na télé na EcoRDC. Daniel Lebika, tout mais finalement, qu'est-ce qui se passe avec toi? Na EcoRDC, Kobungi Saba émission, Kobungi Saba film. Émission na-t-il et le ezali. Je ne vais pas rentrer dans le détail puisque dossier Merlin est en tribunal. Dossier Merlin est en tribunal. Et Nakotika, tant qu'il ne m'aura pas payé ma matériel nanga, il est allé dire que je lui dois des mois de salaire. L'État est au cas de l'absence makambo puisque j'ai des preuves. Mais derrière Merlin, il y a une dame. Moi si Oyo, Created with free version for non-commercial use. Moi si Oyo tango na longola ka Merlin, ayaka ko bondelanga. Po na longola ka Merlin, kobungiselanga ba émission, kobungiselanga ba film moko ça me coûte 900 000 $. Merlin a bungisi film 2 fois. A bungisi ba émission ebele. Matériel ya EcoRDC na maboko wa Fanny Katalea. Merlin azwa kwa ko proposer Fanny mbongo bazo matériel ba ken beta ba cop na bango. Ça j'ai supporté. Et pour finir, Merlin tango na longolier cette dame mbala simana ko tanga puisqu'elle est en train de manipuler les gens na ebi avant na Californie. Il me vous une haine. Oye a ebitina. Et si elle continue, le quoi na commis na monde ba vérité na kobimisa kombo na ye et mokilipe ko ba cause nini il manipule les gens pour me combattre. Moi, soit à foutre la Merlin 800 $, je crois. 800, 900, 7, je ne me rappelle pas. Mais, à Zongi, ça a un film, puisque tant que Merlin a Zonga à EcoRDC, n'a pas qui n'andimi po na yo. Mais ceux qui Merlin a bandé li sous responsable et kozala yo. Voilà la réalité. Je ne vais pas m'attarder sur Merlin. Vraiment pas.
Nazo la tribunal et Katamakamo. J'ai relancé maître Glory avocat nanga. Nazo deuxième avocat Created sous le with même free version dossier. for non-commercial use. Comprenez que Nazana Bana, Naza la famille et Naza serviteur de Dieu. Ma réputation, et eux à la traîner dans la boue. Un moment trop, c'est trop. Je ne vais pas m'étendre. Mais moi, je suis au hasard derrière ces choses, qui est en Californie, où il a foutu là un film. Mbalassima, je n'ai représenté. Si elle continue, c'est ça. Ok papa, c'est plaisir ya ko solana yo vraiment ozo répondre à ma question na biso. D'accord papa, to les kana question mususu. Alors to le belano o eza ya sikalilo, eza ya sikana internet et koti internet ezo ningana kaka toujours na kombo ya EcoRDC Jean Thibaut Chiboabwa. Papa je crois que Daniel Lebi Kauti ko le kana émission ya Lekechu. Alors, vous allez inviter par les Ketchou. Je crois que chez les Ketchou là, balobeli mingi oyo etali Jean Thibaut Chiboabwa na EcoRDC et balobeli bola monté balobeli mingi mabe. Je crois que Daniel Lebi Kazaki mwana yo oyo mondolo bakazaki en face chéri na yo oyo bandel kolengela et lelo otala ki émission wana. Otala ki émission wana observation na yo par rapport à observation na yo papa Jean Thibaut. Ezanini d'abord, ceux qui vraiment auraient comprendre, comprendre partout dans le monde au Balanda qui intervient à Daniel Lebika. Merci pour la question. En général, l'émission Basala rassurera sur EcoRDC Natal à Kango dans le mois passé. Pourquoi? Puisque Nango Makamsu Souté et Sarah passe. Et la plupart de mes émissions sont basées sur des mensonges. Mais j'avoue que Natala qui a complètement été dans les commentaires. Bao bazo finga nzamba limbisa bango. Ngama kamunanga nazwaka nzambe à témoin. Et ça peut faute na bangote, j'ai toujours dit une chose. Sokinga nazala ki muto na landaka YouTube. Jean Thibaut Chiboabwa lelo Created with free version for non-commercial use. Jean Thibaut Chiboabwa sali yo boy, akabona kaka na batu boy, afuti ba ote. Soki naza penda mutu ya mokili ya libanda, évidemment nakobaye Jean Thibaut Chiboabwa. Évidemment, peut-être na koko fingate, mais na kozala na opinion moko boye sur Jean Thibaut Chiboabwa. C'est surprenant. Nga oyo ya nanga lobaka mukolonga na kotika mokili, il faut basela nga monument. Na motemo nzamba pesanga ya kolinga pe kosunga batu. Et je peux être inquiet aujourd'hui na opinion batu bakozala nango sur nga. Pona bomba kabatu. Mais voilà, c'est l'occasion qui m'est donnée. Bobanda koyeba ba vérité sikoyo. Et je prends Dieu à témoin. Created with free version for non-commercial use. Tozongana na genèse ya likambo. Daniel Lebika eko lukamusale pananga. Justement faute nanga yango wana. Je suis quelqu'un qui dit difficilement non. Je ne me rappelle pas, je pense que ça, Maman Bonheur, Moutamema, ou quelque chose comme ça. Nazu Daniel Lebika Namusala. Kozonga Daniel Lebika Namusala, Abandi Kosala, ancienne patron nae. Na sito ya uta. Po Daniel Abandi na EcoRDC te. Mokilie monie na EcoRDC. Matamboli na basit avant akoma na EcoRDC. Patron na ye avant na Paris m'a appelé. Created with free version for Et non-commercial use. Maloba qui se sont révélés une prophétie.
Boyebi, tout ce que moi je dis, j'ai des preuves. Patron naye abengi alobi na ngai boye. Papa, awa yozi Daniel, yeba okosimba mutu un jour. Aye kolukande moto, c'est un tremplin. Donc Daniel est venu chez moi. Patron naye ya site abenganga. Patron naye ya site abenganga. Ex-patron naye. Aye bisinga un jour opesanga raison. Ce garçon aye koluka moto. Malheureusement, c'était une prophétie. Daniel est au courant. La preuve, Daniel a benga moi na moi siwana pour na kolobela ye ah iyo penza okomi olingo bebiselanga esika nazali kolela kwanga. Au moment où je vous parle, j'ai cet échange liboso miso nanga. Malgré cela, je fais confiance à Daniel. Et quand Daniel Lebika, en passant, je dois dire une chose. Ce qu'on dit Daniel, le visage qu'il offre en public, Created with free version for je l'ai non-commercial retrouvé dans use. l'émission et c'est qu'il est en privé. Deux personnes différentes. Maman wana lobi nangai nayoki. Et Daniel avant na kati ya EcoRDC azalaki na site na ye kombo nango Timbela Masolo. Oyo mutu moko habité peut-être à part na quartier na bango na batante na ye. Aye effectivement a bénéficié na moto ya EcoRDC. A apporté peu pierre na EcoRDC puisque tout le monde qui est passé par EcoRDC a même moi et l'oko na ye. Mais je dois dire, ti lelo na ba oyo bazali na kati ya EcoRDC, oyo nyonso bomonaka. Lelo toza télé-réalité. Toza na bilubo mokili mobimbeza copier biso, c'est sorti de la tête des gens Chibo. Created with free version for non-commercial use. Nalandi Daniel Lebika qui dit que, et c'est une des raisons, on va revenir là-dessus tout à l'heure, au besoin de problème à collègue nae, au ya sali na EcoRDC. Mais croyez-moi, na kati ya EcoRDC, tout ce qui s'est fait est utaka na mutu nanga. Na moni nanu ata mutu moko te. Aye langa, papa, on essaie de faire ça. Papa, on essaie de faire ça. Na komi komo nango moi mukezo na JM monombe na vini. Tous les invités, il y a EcoRDC. Oh bino bomonaka. Si c'est pas Kafani Katalea, c'est Jean Chibo Chiboba. Bango bazaka on dirait olambeli bango kaka biloko bake basimbi micro babandi koloba mokili ebwakeli bango ba fleur. Ba épine nde na mutu nanga. Created with free version for non-commercial use. Ceci dit, Daniel Akoti, avant d'inabiso, Bolimbi Sangana soit temps puisque je me dois d'éclairer. J'en ai marre d'être insulté, sali injustement. Mais le monde doit être au courant. Bible et le Bible, vous connaîtrez la vérité et elle vous affranchira. Et j'ai les preuves de me dire. Daniel, tu as évolué bien. Il y avait toujours une guerre entre Bango. Je ne suis pas ici pour nous dévoiler la guerre entre Banananga. Mais je me dois d'éclairer sur l'essentiel. Oui. Daniel Lebika a bandi Kosala na EcoRDC. Un bon travailleur, un garçon poli, du moins en public. Vous vous souviendrez,
Tant on a la haute trahison, boyoka place uta, il y a Daniel. Mutoto liaka na ye, to melaka na ye, to sepelaka na ye, moano yanga. Vous vous souviendrez, année passée, au mois de novembre, puisque au mois de novembre, il y a un makambo. Et pas un chroniqueur, ceux qui chroniqueur, acteur. Boyoka campagne, il y a kosakanate. Et où t'as parlé qui n'a pas tendresse. Created with free version for non-commercial use. Déborah Vini, au Bassayelanga, il y a 4 émissions par jour pendant 1 mois. Soit dit en passant, je vais vous dire une chose. Tant que moi, makamwane leki, tendresse, leki nanga, abenganga. Oh, peut-être moi qu'il est évité, c'est l'occasion et bango lelo. Après avoir kofinga manon so boyo kakana. Tendresse abenga kinga. Bonjour Yaya. Natala bon numéro à tendresse. Bonjour Yaya. Abine bon, na réponda qui était. Na loba qui n'est pas eu, il faut na bendo matoy. Created with free version for non-commercial use. Abi Yaya so to diembeli sima no te to diembela sima nani. Bo kamaloba ya tendresse dibinga. Tendresse dibinga aleka sala émission pardon. Nani atala émission ana. Mais quand il s'est agi de faire une à sala émission, il y a kofinga mokili mobimba et ganga. Mais quand les qui n'ont benginga, pona koloba yaya, ngala la bagine ni yo na bendo matoyo. Après ko finga na bagi na ko bendo matoyo to seki et sila nango, et le kanango. Mais souvenez-vous que voilà la trahison de Daniel. Daniel tozaka na site na groupe na biso WhatsApp Eco Press. Na kati ya groupe wana created with free version for non-commercial use. Soit dit en passant, na koloba merci na Carmen Moulumba na Londres puisque na ba commentaire na tangi na moni a relevé le kabi Daniel Ozandoki. Pourquoi? Puisque ba voice ya trahison ya Daniel ba pire nga bazwa yango. Écoutez ce qui s'est passé. Pendant que nous étions, j'étais attaqué de partout, Daniel travaillait avec moi. Naye bakate na surtout qu'il y a une dame qui m'a appelé de Paris. Nakotanga kombo na été par respect pour naye. Cette femme était très en colère. Et je vous dis ce que cette dame a écolobananga sur Daniel Lebik. Ah papa, moi ça va pas. Daniel, n'a résisté mingi, mais n'a pas kozo travailler nandoki. Ça ce sont les paroles de cette dame. Nabi pona nini. Oh papa ndengo zawana. Oyebi ke ngai na Daniel to travaillera to sala site. Dans la vie, ah bon? Daniel travaille chez moi. A keneko travaille na ondengeni. Maman na lobi nanga loka yozo kote la Daniel. Kasiyoka. C'est là où j'étais sous le choc. C'est ce que mon kileroye balelo. C'est ce que toutes les vérités sont là. Je vais les étaler. Ou alingi pe preuve. Ou bien Daniel, ceux qui n'ont pas ça, à ça la sous émission à contester, je vous sors toutes ces preuves. Qu'est-ce qui s'est passé? Vous vous souviendrez dans notre les Kamale qui n'ont pas tendresse d'Ipingasiko. Pourquoi on a introduit Nango? C'est puisque pendant qu'on m'insultait, j'ai vu de mes yeux
échange à message. Created with free version for non-commercial use. Na Daniel. Naza nangoti lelo. Daniel azo komela bango mais bolobi bien te, il faut bobakisa lisusu boye. Quelqu'un qui travaille chez moi. Quelqu'un qui est payé par moi. Azo komela ba tendresse. Ah mais bolobi bien te, bobakisa lisusu. Et bien mission bazo finganga na mon employé, azo zoba émission wana, azo panza, azo partager. Ce qu'il ne faisait pas avec nos propres émissions. Azo sale pa nanga alonga ki côté. Bazo finganga na batu libanda. Ye azo lo bana batu me bobakisa lisusu bo fingi bien te. Ye azo zwa lisusu ba message qu'on partager. Voilà ce que quand j'appelle de la trahison, de la haute trahison boyo kakayango wana, j'ai les preuves de me dire. Created with free version for non-commercial use. J'ai les preuves de me dire. Qu'est-ce qui s'est passé après? Nazaka choqué ma case. Peut-être dans cette émission, moi, qu'on a mis ça, makambo nyonso, puisque ça est belé tellement, je m'attarde sur quelques points. Na kotala na ba collègue na e. Na kati kuna lobaki abapesa ki biso ko basaki basakombi ya loso na basoso soki na moi soso soki ya poani ni wana. Mais bandeko nanga ovandi na yo osengite nga moko na décidé na bito za période de fin de l'année ba collaborateur nanga bozo ata moi soso moko bozo ata moi sakombi ata kutu zaki goutte bozwa. Toi tu prends ça au bandi ko panze pas ba pesi biso ka moi soso moko boy. Donc tout ce qu'il disait alors qu'il travaillait Created chez moi, with free version for non-commercial use. Tant on a moni trahison, il avait même dit na kwa ko bosana. Nga Daniel Lebika mutona sala ka Eko RDC. Mais ce qu'il fait aujourd'hui na site nae, c'est de l'Eko RDC bis. Et na ko revenir là-dessus bon mon ndenge binom tozo benga ndoki. Je vais revenir là-dessus. Beaucoup comprendre qui est Ndoki dans l'histoire. Alobaki yem to sa Eko RDC. Et le kola alobaki bongo. Le kola nazwa ki bre makamona toza na groupe, c'est normal, groupe de travail. Ba collègue nae ba mona kipe, ba yokaki. Et ngai nazwa ki décision ko suspendre Daniel. Pendant un temps et belé nazwa ko raccourcir un peu makambo. Daniel Lebika a été suspendu suite à cette haute trahison. Pour même Bible et le Bible, on ne crache pas dans la main qui te nourrit. Ma relation au Asie, les lois à travers le monde, c'est à travers Eko RDC. Ce qui a yébani le lot à travers le monde, c'est à travers Eko RDC. Mais à Zalakanakati Eko RDC. Mais en même temps, allié à Eko RDC. Je m'excuse, naebi chiluba bien te, mais naebi un proverbe à baluba. Moko, balobaka chichi chijaja lukunda, chiji munda mwa lukunda. Ela kisi nini. Mbuma o ezali kolia lidesu. Created with free version for non-commercial use. Ngana lia mimingi na kati ya lidesu. Lidesu qui est Eko RDC. Les trahisons ne sont pas venues de dehors. J'ai été poignardé par les gens avec lesquels je travaillais. Sur ces garçons, ceux qui n'ont eu aucun ex-patron, mais je vais vous dire la suite. Nazo coupé mon coup, c'est pour abusé Nathan Abinoté. Mais comprenez qu'il y a des gens qui m'appellent. J'ai de la famille, j'ai des enfants. Comme Narcisse du matin au soir, il y en a ras-le-bol. Et il y a des gens qui sont derrière, comme cette fille qui est en Californie, comme cette fille qui est à Lausanne, na base à Sito Basali. Que je connais les deux, j'ai connu. Les deux Naebi Bango.
et conduite pour na boyaka ba relation na bango. Moi, je ne suis pas un fou si j'arrive à dire des choses comme ça, c'est que j'ai des preuves de me dire. Alors, comprenez le temps que j'utilise. Nous avons vraiment peiné mingi, comme on a méchanceté, ingratitude, sorcellerie à Batou. Voilà, on arrive, Daniel est suspendu. Daniel est revenu vers moi. Papa, pardon. Naebi si, ok. Ngai, na pesio pardon nanga. Na pesio pardon nanga. Mais comme tu as touché tes collègues en disant que yom to saka EcoRDC, na tout na pe bango, avi na bango. Na ke pa ba collègue na e, oyo lelo nazo mona bazo matako, bazo bina indépendance tchatchana e. Ba collègue ne ba lobi niet papa. Le roi hier lobi ke yenda sala keko. Avant d'ana no bisoto sala. Created with free version for non-commercial use. Dieu merci Eko est toujours debout. Alors que wa sala kango entre guillemets sakenda. Et place accueilli asali pe lo sikate, asali di gens chibo chibobo. Et quand Daniel me demande pardon, nga na pesier pardon nga. Et tant on a tenu ba collègue ba boy. Balobi soki azongi biso nyonso tolongwe. Na zonga ke pa Daniel ngayo kaka ndoku. O bazolo bandoki na lobi na Daniel ba collègue no ba boy mende zala na patience. Abandi kutu kobela, abanda kobela gastrite. Nazo encourage, on se parlait tous les jours. Na lobi, il y a même une de ses copines azana Belgique. Abenganga o yoza chef, il faut s'imposer. Pourquoi oyo ke la ba travailler na bino boyoki ceux qui n'a même posé qui balinga balo basundok na respecter baninga na menaebi c'est que Daniel created with free version for non-commercial use. Reste tranquille nga nako convaincre ba collègue na abi papa merci. Lui-même il a pris le téléphone abengi ba collègue na wana ba kosa ye ba lambi. Et c'est un garçon intelligent, il avait compris. Mais nga naebi c'est que Vanda. Na Vanda ka naebi c'est Vanda nazo convaincre ba orozonga na yo. Na sutuka bona moni chaîne moko ebimi bo Eco News. Il y a Daniel Lebika. Et avant wana, cette fille qui est derrière, ou avant dans Lausanne, m'a appelé. Oh nazo chelo libaya. Et j'ai appris sur le tard que Libaya à travers Daniel. Voici la vérité. Nasutuka Eco News. Tout ce que je lui avais dit dans l'obaki na eli kambumoko. Ah mais Daniel. Created with free version for non-commercial use. Puisque c'est dans ses habitudes, ce garçon a deux visages. Daniel Obomonaka, na Daniel il y a tous les jours, c'est deux personnes différentes. La preuve, moi, si au Basala na site, je ne peux pas rentrer dans les relations privées. M'a dit, mais ces garçons, Azandoki, comment cause un visage mi balebo, c'est ce qu'il est. Il est en train de parler avec moi. Nazo bundana bande kone nazongi sene EcoRDC. Côté wana site c'est salamaka déjà. Na mona Eco News. Mais na souhaité que bonne chance na bagi neka juste likamoko. Mais ndengo zawana okokai ko trouver kombo mususu te kaka Eco, c'était la seule remarque. Natiki pe wana a continuer na site a sala même émission moko. Alors que oui, je reconnais que la télé-réalité, la biloubou, émission va effacer en menga na zanango pour enregistrer kango. Et ça ba émission agent created with free version for non-commercial use. Ça puisque c'était mon père, na droit na kosenga permission. Masala kango atikala kosenga nga permission te. Je vais continuer. Alors bon la vérité, quand le garçon a bimi ce site na tikiye, na mona bandi ko bunda ba émission et le côté naye comment on a abandonné l'émission na biso. Pourquoi na télé melaka plus Daniel? Puisque Daniel c'était EcoRDC. Quand on le voit, basa la même émission
ailleurs bato mosusu bazosala yango c'est bon toyebi ke bakopiaka gloire à Dieu lelo EcoRDC ekoki kozala ekoexiste te on aura marqué l'histoire en toute modestie. Qu'est-ce qui s'est passé? Daniel abandi kosala bémission nezo simba te kozongela bémission ya Eko. J'ai appelé Maître Glory Mwanda, mon avocat. Maître Benga Daniel. Lobana Daniel. Ce qu'il est en train de faire, c'est du plagiat. With free version for non-commercial use. Asalicite nae, gloire à Dieu. Mais aluka banzela na asala be émission nae. Binom tu bomona kama Daniel sango boyo ka réponse à Daniel et pas Maître Glory. Nakotika te soki bokangisanga na ba grand na ngai. Voilà la réponse ya Daniel. Nakotika te soki bokangisanga na ba grand na nga. Biso mto bengi na boboto koloba non identité oza identité déjà Eko. O memi so be mission Eko ozo sala de Eko bisala be biloko na yo. Nakotika te soki bokangisa. Alors na tchaki na tribunal. Mais bolandanga bien, binom bozolo banga ndoki. Babengisa Daniel na tribunal. Akoma na tribunal. Boyoka la vérité. Na oaza na Californie, moi suana bazo benga wana za Californie na ayebi vérité puisque c'est elle qui m'encourageait beaucoup. Akomi na tribunal, qu'est-ce qu'il a dit Daniel? Juge alobana e babenganga. Vous devez connaître la vérité. Balobi, il y a deux options. Soit Daniel azo dédommagé yo, soit azo kende makala. Boyo kabinom bozo benganga ndoki. Na lobi non. Na besoin te Daniel afutanga quoi que ce soit. Naza pe na besoin te Daniel a kende makala. Bo libéré ye azwa kaka engagement que ye akosala lisusu be émission na biso te akolongola kombo Eko RDC Eko na chaîne na ye. Daniel a un document signé, un protocole signé devant un juge. Bino bozo finganga. Daniel a un protocole signé au alobaki akosimba ni elubu ni télé-réalité ou na télé-surprise. Que ce cas simbiango azako s'exposer na loi. Donc nga Jean Chibo Chibaba o bozo bengandoki. Soki na telemi lelo na babuzo babazo sala malgré document signé ki atika ki pe azongeli be émission na ye ezotambola te alobi bake azongeli ba émission ya télé-réalité na belubu. Mais na tika la pe kolobelo komo kote ngayo bozo bengandoki j'aurais pu prendre ces documents sur base à ce document à dédommageant puisque a signé. O balimba monango na kochango na disposition de sa signature Daniel Lebi kalobi na kosala be émission et côté, mais il a continué. Donc lelo oyo obino bozo finganga. Moi je le dis très sérieusement. Daniel a dépassé la émission, je le ramène au tribunal. Puisque trop c'est trop, nana bana. Excusez le ton que j'emploie. YouTube, c'est pas ma vie. Jean Chibo Chibaba, c'est un ingénieur. Jean Chibo Chibaba, c'est un serviteur de Dieu. YouTube, c'est quoi tout le temps. Sur base de ingrat. Voilà. Moi, dossier Daniel Lebi Keza Moulaï. Je ne vais pas m'attarder là-dessus. Je ne vais pas abuser. J'avais cette Nandimi Kosa l'émission. Pour éclaircir moi certains points. Mais si Eza Moulaï, Bamakambo Eza Milaï, et quand moi je parle avec des preuves. Je vais m'arrêter là-dessus le concernant. Nazo Zela, les cas contredire en gros, ngala bimisa ba preuve abimisu aye. Et si ça va aller loin,
namemi nazongi ici na tribunal puisque trop c'est trop. Merci. Ok, merci beaucoup JTT pour na topé ça opé tant dengo lobby ke ozo biso mwa mingi te biso pe en moi temps ils a vraiment manqué mais ça juste pour na ko découvrir la vérité. Oh, ils ont le moi mingi dans les réseaux sociaux Jean Thibaut Tubois JTT tout qui dit que Jean Thibaut Tubois a bali Mamissa que Jean Thibaut Tubois bali Mamissa, est-ce que c'est vrai ou faux? Parce que internet ils ont continué qu'on y a combo à Jean Thibaut na combo avec RDC que Jean Thibaut Tubois bali Mamissa. Ok, merci beaucoup, merci pour la question. Moi, je suis là pour rétablir la vérité. Avant, il y a Koloba na Mamissa, sur Mamissa. Je dois dire, déjà, on voit qu'elle a ma fleur sur cette fille. Très, très, très douce. Elle est difficile de caractère. Mais c'est quelqu'un sur qui tu peux compter. Ce n'est pas une fille qui a Mamissa. Mais c'est une fille sur qui tu peux compter. Chams, c'est l'anga boye, yeba karosala. Na profité pena na sala moins éclaircissement mouké. Created with free version for non-commercial use. Na profité na sala éclaircissement moi mouké. Pour na ba incompréhension ou peut-être ou bien interprétation batu balimba sala entre Diana Makila na Mamissa. Na batu mususu ba d'autres commentaires c'est Diana c'est bien dengo boya qui mais qu'est-ce que vous en savez? Diana boyangate to boyanaka. Naza mutu j'ai mon passé. Et c'est une histoire qui date de 9 ans, peut-être 10 ans. Une fille bien, Diana. Ngana ebiyé. Ma bena eza lo nga kanda. Fille logique makas. Created with free version for non-commercial use. Ce qui a loba quand on na zoloba. Pona nini batu balinka ko retenir les mauvais côtés puisque mascotte bon Diana bobenga ngana benga ke mascotte comment on est mascotte. Tant mascotte à l'équipe émission nae alobaki na boya ki Jean Thibaut Tubois bon nandimela kai abenga kanga pe affaire monsieur bima tala na lobi boye to seki na bi mascotte yo to seki po apire mutu nanga ti lelo Diana ngana yebani mwa muke ce qui a lobi aboyanga aboya kozwa alobi aloba pe likambo moko abiso nga Diana naza lelo oyo na maturité o naza nango ba raison o na boyelaka Jean Thibaut Tubois à l'époque nde na boyeli lelo te nde toza kaka mais aki bon created with free version for non-commercial use. Batu bakolanda oyo wana lobi te balandi kaka ndenga boya kinga. Quand quelqu'un dit j'étais pas mûr, yango na boya ka relation. C'est une fille extraordinaire Diana Makila. Na ebiti na maman, na ebiti ndako. Ti lelo a mutu nanga. Ti lelo aza mutu nanga Diana. Donc incompréhension ezolinge kota na Chams eza nango na ni ceci dit tokende puisque je suis là pour la vérité. Moi je redis devant Dieu natikala kozwa relation intime te na fi moko kaka moko asalaka na RDC. Vous comprenez ce que je suis en train de dire. Bien que navana na Chams 3 semaines na Brazzaville na Fanny Katalea na Nora Kalonji la witch. Created with free version for non-commercial use. Mamissa, c'est une très belle femme.
Ce nga na ke ko bala ma misa lelo après na ko wanga na pona nini. Mais j'ai dit oui. Il y a eu un début et histoire nga na ma misa. Mais botala nanu to ça moi parenthèse muke. Tango yé titre émission na bango que ça Daniel Lebika ndake neko bale les gens chibo chiwa banino. Botala nanu degré à confiance au kopé sa mutu. Na batonga Jean Chibo signifie que sur Facebook na 5000 amis. Bande konanga ba ali. Ba camarade nanga ba ali, mais na poni yo na bi yo kendelenga place boye. Salelanga likambo boye. Entre-temps na ebite ko liaka ngai CC. Created with free version for non-commercial Voilà use. ce que Daniel Lebika. Oui. Natindaka ye. Oui, ba famille ekutanaka. Ce n'est pas aller plus loin. Pour des raisons qui nous sont propres. Na chams penanga. Ngana kozaka toujours reconnaissant na batu basanga malamu. Chams c'est une fille extraordinaire. Tout comme Mascotte c'est une fille extraordinaire. Les gens disent Natindi mamisa lisusu na Chine na mbongo ya EcoRDC n'importe quoi. Natindi Fanny Katale na Chine par reconnaissance. Moi, j'ai appris départ il y a Chams na Chine. Na apprendre en 2 jours avant Kende. Na bande kutuko na bayaki ngo mabe comment to solaka puisque toi na musala. To ça na musala. Created with free version for non-commercial use. Et surtout ngano to sololaka. Obombela nga makama voyage na yo. Ngana ya pona wanga na likamo te. Mais quand je dis je n'ai jamais eu une relation intime avec une seule fille et RDC, je confirme. Je confirme, moko kakate. Bokele na ba site yo patron net loka type mo na mbongo ne na pesi ezombongo nanga mbongo yango sala film. A komi ko exiger ba fille avant ba le kana film na ya coucher na bango. Jean Chibo Bwa ne l'a jamais fait. Ok, papa, merci beaucoup vraiment Tozo comprendre yo, Tozo ça l'effort de comprendre. Na ba question et na ba réponse na yo pardon, na ba réponse na yo. Toko les questions na question mususu ya ndeko nanga Dazoflex P ayebaki confrère nanga moko azali na kati ya EcoRDC awa que baza bato vraiment babandaka EcoRDC ah papa to meka mpe rosolola là na ebite sozo kanga bien to meka mpe rosolola na o Italie mwana na yo Bob Molema aza mutu même avant ngana ya ikonga na Bob to yebanaka mais tu as kozwa tant ya kosola sous makasi na kuti na EcoRDC lelo tu komona que Bob Molema a quitté EcoRDC papa Bob Molema a quitté EcoRDC tongi to eba tozo moi vérité moké Bob azaki mwana na yo oh vraiment que to bandoka ba message yo na Bob azaki mwana yo Bob ye mo pe abandei ko kumisa yo partout que oza papa na ye et lelo Bob Molema a quitté RDC. Moi, explication, moi, détail, et que ça l'a bien, papa. On va répondre au bout. Bob Molema, c'est mon fils biologique. Peut-être Lelo, pourquoi c'est mon fils. Pour papa Leginae, c'est mon frère. Autres Aranéens en Suisse. Je ne peux pas parler de Bob. En mal. La famille n'a pas incompréhension. La famille n'a pas incompréhension. Mais, biso na ba mentalité na biso, ba Congolais surtout. Des fois, tous as comme bandindiens, baluka place à Ropola. Donc, c'est mon fils. Je ne vais même pas m'attarder ici à Roloba. Created with free version for Je regrette une non-commercial chose. use. Que j'aime beaucoup. Beaucoup. Naye nanga tozanga maîtrise.
Il s'est passé ce qui s'est passé. Je le regrette profondément. Je porte Bob dans mon cœur. Tant on a vu que napekisa bato ekoba kende na matanga. Ah, poani motema mabebo ye. Je vais vous dire likambo boyebite. Est-ce que bon mon te ba mission sala monsieur Papa Brazo ça va akufa. Ba SOS tolandi tozo sala tozo senga lisungi. Et je vais vous mettre dans la confidence. Na ba o ba ebite. Tant on a zo ba ko eza famille nanga. Created with free version for non-commercial use. Avant Papa Brazo sakata motema. Babenga kanga. Avant passer les permissions prière ne ya suka. Papa mondenge nini. Na lobi totika ya kende. Papa kei. Et Bob tango akoti na avion. Ngana Bob tozo lela. Tango bazo kene na mama Olive Lembe. Ngana Bob tozo Bob albi papa kotika ngate. Papa na tikali na ye ezali yo. Na lobaki na kotika yo te. Et na kotika paye te. N'importe si kazali. Ces gens qui disent que ngata tawana muto apesi permission. Apesi ordre ba kene Created with free version for non-commercial use. C'est EcoRDC. Nora Kalonjila Witch, c'est EcoRDC. Fanny Katalea, c'est EcoRDC. Yajoli Walelo, c'est EcoRDC. Roselyne Mouchopi, c'est EcoRDC. Pour nani vous voulez fouiner kaka mabe. Pour nani tendre toujours kaka vers le mabe. Bob, c'est mon fils. Na ko zala ati na m'étendre na banolo mabe Bob asali boy. Mwana ko bota ye ko bota motema na ete. Je ne peux pas parler du mal. Lui au moins. Moi je l'écoute. Naibi bango moko. Bob s'il a quelque chose il le dit. Même s'il le regrette après. Created with free version for non-commercial c'est ma use. famille. Wana mwana nanga. Qu'il soit béni et place à Zali. Je ne vais pas m'étendre sur Bob. Wana ma famille na biso. Pourquoi on le bat ça mais au finga qui est là ça finga na mwana nete. Et ça peut au finga te ça un moment de faiblesse que je regrette. Bob c'est mon fils. Et je l'aime et je l'aimerai toujours. En tout cas, on a ligne comme étendre sur le Kamba Bob. Ok. Merci beaucoup, papa. Merci pour la réponse. Papa, Toko Igoleka, la question sur Italie, acteur moko, artiste et comédien. Tu habites sur à côté d'Ineko, sur Gazaïneko cinéma, toi, tu es membre de Yaiko, mais à où tu as la émission? Moi, Mingi, il paraît que à porter Mingi dans EcoRDC, EcoRDC fouti et l'oroté. Et bon, je ne sais pas, n'a ben jour que EcoRDC fingi et tout là. Oh, tous les gens besoin de bayango parce que l'émission n'a pas été l'ami bateau bataille besoin de la vérité concernant l'artiste Julio. Julio, vous allez bien papa au Bayoka. Les combats Julio. Les hommes un peu passé. Alanda qui ben mission Julio. Julio le bi yem to voir monsieur EcoRDC. Abandonné comme ça là, ben mission et ça va 100 000 vues par jour. Moi qu'il est la vérité. Et ça la m'a un peu passé.
Alors toujours bato yangai émission botango banga ebima na ebité pona na bangela aleki nanga landinga. Created with free version for non-commercial use. YouTube tika me na bakame maman nanga enregistrate ce qui na tiki na kopesa bango raison bao bazolingana tika na kotika kate. Un jour viendra quand tout sera calme na ok maintenant je pense avoir fait oh naskoka kikosala. Gilles Alobi a salé l'émission 100 000 vues par jour avant Missinino. J'ai comptabilisé l'émission à Salat. Moko Salat 6 000 vues, Moko 11 000 vues, Moko 22 000 vues. Alors que tout ça, l'émission Salat a 250 000 vues. J'ai comptabilisé l'émission, revenu au Gilles Alobi na EcoRDC na l'émission $170. Created with free version for non-commercial use. Ingratitude ya bato. Se mutu apesi ata lut maya pamba zala reconnaissant. Lelo Julio azo sala émission azo loba bakotikela basaka loso basaka semoule bamido bamiliki tout ça c'est quoi? Nga pe nazanga kango te za $100 hein. Jules Ozande konangate. Ozala qui juste mon ami. Na ena na kuno na vandi na ona mabele. Oyoko talanga na bandal na tiki batu place na vande na pumbwe na yoko yambao likolo moto. Osala ba témoignage sur nga. Jules ayeko senga biso mikolo na zampiaka. Taonga na lekaka na eko mokili mona anga ba okela anga mawa. Batindela ngambongo na sala émission to lobi to sala émission bongo te created with free version for non-commercial use. Na eko so sala ce qui actualité oui to ko beng ce mena rien na déception na oke koloba na ba site mususu kutu ba benga nga so te ba bengo te Jules n'a jamais été EcoRDC na ko metendre makamune mingi te puisque ye moko ami pesi paiement en passant na loba merci. Bravo penza na maman Queen Mother, maman Via. Pour maman Via, tango tali ba émission, tango yoki maman Via le bi Julio zalake pananga. Ce qui n'a Jean Chibo ou asali na mingi pona yo qui a fait que yo changé tindaku. Julio koko slobo sa makambo bongo nga siko un jour sani. Donc à un moment où nous parlons Gilles a suspendu na groupe na ye. Created with free version for non-commercial use. Asenginga pardon, nandimi pe pardon na nabi mais pembe na ngai never again. Mosika nanga mais na spécial pardon. Nali ko metano mingi na makamba Gilles te pas à se pinir ye moko. Comment ko kene na lokuta boy. Et c'est là, Moutabano que nous allons, Nanzela et EcoRDC, Julio a touché plus de $3 000. Nanzela et EcoRDC. Fanny Katale est témoin. Je ne vais pas m'étendre là-dessus, Nzamba Pambolaï. Ceci dit, Batunyo Sobara m'a bêté. Bamastananga Bazali, parmi les acteurs, tout le monde n'est pas bon. J'ai mon fils, Chilobo Irman Kassongo. J'ai Mastananga Kela qui est là, etc. Tout le banin, Baboaka Libanga Nambuma Hotel. Donc, on ne fait pas les œufs. Created with free version for on ne fait pas une non-commercial use. omelette sans casser les œufs. Toujours supporter qu'à basender aux œufs là. Ok, papa, toujours continuer d'ailleurs, mais je pense que tu comme vraiment dans moi souka, tu comme dans moi souka. Papa, tu qui les sous que osana ba photo à nudité, y a ba travailleur na yo. Est-ce que c'est normal que papa osana ba photo à nudité, y a ba travailleur na yo? Bon, je ne sais pas si tu rose au moins en bas détail, na ba vérité ou sous ça là bien vraiment na émission habituelle là.
oyebi likambo ya banudité oyo ebanda lelo te. C'est juste ba arme Satan aza ko utiliser baloba komana ja na leki nanga Fatou Kayembe nasengaka ba photo na ye ya nudité na ye mais soko landi makambo leki nanga na loba jamais atikala koloba ngo eza nde ba chronique fois ndenge bazobenga o bakomaki titre na ndenge na bango soki nga na bimi na fi moko ya RDC te naloba nango bango bongo naloba na bino so nga nazosenga bino ba photo ya nudité na bino botindeli nga seke boya bazoba. Je m'excuse les termes. Il y a eu 2 cas dans le de Created with free version for non-commercial use. Il y a 2 personnes ozo bazo ba photo na bango ya nudité na bango batindela ba makango na bango. Et malheureusement ba photo na ekomaka et pas ba conjoint. Ba photo na vidéo je crois. Ba conjoint na ba kande ko menacer nga Jean Chibo Chibwabwa. Omoni tozo sambwisi ko RDC tala batu na yo boy na salaka nyonso na boma moto wana pe ebomama mais le quoi bango bande ko chat na lobi te botika na bi botiko combattre bo ko sala biso bon tala preuve bazo ba photo na batindelanga ba vidéo na batindelanga mais soit dit en passant je vais dire une chose. Si ba makambo ya mutakalisation tozomona bazo publier batu created with free version for non-commercial use. JTT et j'estime boye totika hypocrisie pembeni boni batindaka ba photo et pas batu na bango mais po bakanga bango te yango bazolobela batu mususu nga j'estime ceci soki mutu azwi photo ya nudité na ye ne longino en plus atindeli yo seka asali yo confiance et lelo soki bobebani yo ozwi ba nudité wana ko publier tu es un lâche nde namoni sœur oyo ya danseuse mpo namonaki mpe image yango oyo baote kopublier dernièrement wana oyo asali yango aza mobali te botika mpe biloko ya kokosa oyo bayibai nga phone oui ça peut nous arriver. Created with free Mais version quand for tu regardes non-commercial ces use. images-là, aux hommes, on a déjà que tango bazan en relation, le mec avait dans sa tête qu'un jour, soit là, ça les chantages, soit là, on publie en haut. Puisque Azo s'est filmé, il est mon côté Azo filmé comme moi. Ndeko, Azo salut confiance. Vous êtes dans une relation. Azo ba image à Tindelio. Puisque bo bebani, aux images wana, ok, qu'on publie, c'est de la lâcheté. Pour revenir à la question, ndenge na okaki ndeko moko asali nayebisaki bino nini boswana azaka na bafoto ya batravailleur na ye me nzambe alimbisa yo nzambe alimbisa yo nake nango wapi donc eza masolo ya nini bon je vais pas on a plus de temps nana makambo osala je vais juste dire que désormais Eko RDC eko répondre namoni ke ko vanda na biso ya kimia bandeko bakanisi ke toza bazoba quand on a ba conseil ne répond pas ne fait ça mais nous n'allons pas répondre mais nous allons éclairer il faut mokili yeba bozo sala émission qui ndoki na bino qui est gratitude na bino vous cachez beurre nde bozo kopakola na mutu ya Jean Chibo Chibwabwa
Jean Chibo Chibo sali boye Jean Chibo me bato ngo pe ba robaye ngaso na laki mutu na robaye Jean Chibo Chibo ndenge bato bazo bo ndenge nini kaka yo mais ils ont raison. Mais il faut rétablir les vérités, sikoyo. Created with free version for Je non-commercial ne suis use. pas un saint. Je suis quelqu'un qui aime énormément les gens. Avec le peu de moyens que Dieu peut me donner, j'aide les gens. Ces 24-là, Nazan en visite nos orphelinats. Pour soutenir les orphelins, je l'ai toujours fait. Les gens qui les moni bino moni lumière, bah bino si ma Jean Chibo si ma Eko RDC. Et vous allez cracher dans la main qui vous a nourri. Trop c'est trop. Désormais, je répondrai, n'en déplaise aux autres. Nana bana, nana bandeko, nana mwana nanga moko 1000 baguettes. Marlene, une fille qui a bête la batterie, n'a adopté et pendant mon thème comme ma fille propre. Il doit se dire, mais papa n'a pas zandengeni. Nana maman n'a pas Autriche. Created with free version for non-commercial use. Merci na maman Carmel Moulumba. Pour na moni commentaire na lebi ouais. Ngana ebi makambo ya Daniel Lebika de A à Z. Comment Daniel peut être hypocrite à ce point passer devant Koloba Makamboy? Ce n'est pas moi qui dis, c'est Carmel Moulumba qui vit à Londres. Po bango ba ebi ba vérité ona. Bazana ba voice ona na tinda ba yoka yango. Ceci dit, Liban la Yesu, bon mo ezate. Ok, merci beaucoup papa. Mot de la fin, poto, clôturer vraiment l'émission Nabiso avec beauté. Mot de la fin, papa, Ozara, papa, papa Yabana, je crois que le Belaraba non il est bien. Mot de la fin, pour la peine des annoncer l'émission Nangaï, on a une SNGO Yambayo, JTT en direct de Suisse. Mot de la fin, papa. J'ai mon nom. Moi, souka pona lelo, eza déjà koloba que na sali ce genre d'émission malgré moi. Mais je pense que c'est nécessaire. D'un côté, les gens qui disent non, le patron ne se justifie jamais. Et mais j'ai remarqué que c'est aussi une occasion pour Nandeko, Bandeko, Bapotanga Buzoba. Pour qu'il ne va pas réagir. Non. Je suis quand même un homme responsable. Papa Yabana. Je ne peux pas nati kakaboye bas salir nga. Na bande konyon son a lésé, je demande pardon, je n'ai fait que dire la vérité. Et naba oyo bayo ki maloba awa. Created with free version for non-commercial use. Baleka pour contredire bango avec preuve. Et namzongi saba mususu na ba tribunaux. Pour mon thème malamu na ngai désolé mais là un problème. Quand tu prends quelqu'un comme Merlin, oye moko abiki o penza na niveau na bungi saka biloko bona moni za lokwa koloka famille. Mais c'est un bon garçon au fond. Le seul, un jour, na Kinshasa, na bimi na keko tambola. Merlin aya kuti nandako, ouais papa azata bimi. Abimi na nani yemoko. Merlin a tiki tout, abandi ko lukanga, papa ko bima yemoko te. Ça, je n'oublie pas. Mais c'est une personne qui est manipulée. Notamment, na moi, sur a fouté la kaembong, au na Californie. Qui a une haine sur moi. Created with free version for non-commercial use. Un jour, na robimisa ngona mkona robimisa. Daniel Lebika, moi je les connais. Fanny Katale, c'est une personne où a su sanga mutulo Fanny Azalagate. Mais en même temps, c'est une personne. Okolo Bele Likambu. Atiki o mati tango okita abengi o papa olobelenga boye po anini tala boye oyo kitina mabena
et ngana hésitaka te pona osenga pardon. Pardonne-moi Katale. Daniel Lebika, c'est une personne à deux visages, qui bio en public, qui yanke en privé. Souka na bayanke, waki tanto benga ki na kimyenyoso. Tika, puisque yoza eko RDC. Created with free version for non-commercial use. Comme il aura RDC bis. Bon me manga place bolingi. So bo kangsa na bayanke. Nana ba grand nanga. Malobane yango wana. Menga na batelaka bango tango mwasi basali na e site alors qu'il travaille chez moi aye ko funda e pa nanga azolela papa Daniel en tout cas zandoki papa comment expliquer que Daniel nengaza wana Daniel azakande na mwasi na ndako bakekuta na ndako Daniel avanda na mwasi ngabi mais c'est tout à fait normal aza mukolo. Bon problème na yo eza matériel na yo o Daniel azubi eza siko le fait kaza na mwasi. On peut poser au côté là et voilà. Bon, mon lema, c'est mon fils. Impulsif. Laurent a papa nae. Maintenant, le camo contre été. Created with free version for non-commercial Jean-Noël a use. tous mes meilleurs voeux. Tolingana. Toujours ça l'action mon pona ba orphelin le 24. Na bumbu, batamite mamalamu. Sozana moi chemise. Moi eloko ya ko soutenir bana na orphelin, to soutenir bango nzamba ko pambola. Bola mu eleka mabene ebele. Ibana na es bomo ezati. Merci beaucoup, très chers internautes. Je crois que vous allez vraiment scotcher, vous allez y connecter pour nous. Hollanda vraiment interview Mouneno et Salami na Jean Tchoubo, le patron de Eco RDC. Vous avez présenté par JM Momono. Un grand merci à toi, Peggy Walon, à la caméra. Merci pour la confiance. Et merci à Jacques Dombinza qui poigne la beauté d'une femme. Merci à toi. Hélène Mwembo na Dijon, bon séjour à Kinshasa. Bave le meilleur nangai na ba nangai so botala ngai partout dans le monde, beaucoup me la ngape na WhatsApp to so la pe ba o bozuna no tant comme la JM na WhatsApp te et mon numéro est là, ceux qui remarquent Zali si je sais Zali, n'hésitez pas écrivez-moi sur WhatsApp ça là vraiment bien to bon ça va Moussala. Tenir la rigueur, tout ça la moussala pour na bino ba abonné et RDC pour na valeur na bino et pour na valeur et à batunyo so bazota la ngai et pourquoi pas na pesa veut le meilleur n'en est pas ya maman Anto Straight na pesi vraiment mbote à ebele na pesi mbote et puis la lumière isengo na Paris na pesi mbote mon ami. On est toujours ensemble, restez connectés sur RDC, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Bye.